Baso kia moni soso, ae ba temboka ezali mosikate. Bande kubalandi ya Canal Congo Television, bali ngalo kole ya Congo mbote, pe matondi mingi bipai bise boziri baku ya kulanda biso uta Kinshasa, engumba mokonzi ya Republic Democratic du Congo bipai biso, boziri baku ya kulanda biso, topesi bino penza mbote. Tukofungula sangu ya lelo, pona kuyebisa na bino temona mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, kambaki likitalio koli nene, Deli sangi saki ba lobeli ya onatrampe ya MCTC mokolo malobe moleki pede kitali angolo zala kina tina ya kotia maboko mpo ya misale ya kobongisa por ya Matadi Tolanda. Likitali yoko linene li sere maki li likambe maki na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, vice-premier ministre, ministre ya transport mpe voie de communication mpe des enclavements et longo na ba lobeli to ban syndical ya onatra Mpe groupement mata de corridor terminaux et conteneurs MCTC na Bokuse mpona likambeta li mise en concession ya port ya Matadi. Nsima ya masolo bayebaki na kotia maboko tompe signature na mikanda. Signature oyo ezali elembo oyo ezali kolakisa solo te ban syndical ya onatra elongo na mata de corridor terminaux et conteneurs ba komina likanisise lioko mpo ya likambeta li mise en concession ya port ya Matadi na nzela ya partenariat public privé mpo ya kubongisa yango kolandisa manemoni zileto mpe vision ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Liboso ya bapanzi sango mwana mboka Arma Osase mokambi wa delegation syndicale ya onatra atalisaki te mbula matali tope gouvernement elongo na bandeko ya MCTC balandaki na bokebi bonso maloba mpe bosenga ya ban syndical ya onatra. Nzoka nde mokambi misala tope directeur général ya onatra mwana mboka Martin Lukusa ye ayebisaki te atondisami na esengo na ndenge masolo elekaki malamu na bokambemi ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo pamba te yango eye kolongola bokaboni ya makanisi oyo ezalaki. Nzoka nde signature oyo batiaki maboko ezali elembo oyo ezali kolakisa solo te entreprise na bango ezali na bomoi ya molai. Tika tuyebisa na bino te bato motango ntukumi ne na sambo banso ba delegue syndiko bayebaki na kotia maboko na mikanda mpe yango eseremaki liboso ya secrétaire général ya ministère mpe delegation ya COPIREP. Bokutani oyo ebandaki pe esukaki malamu mpenza. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sangisa etali bongo balobeli ya bana mboka tope ba député nationaux na Assemblée nationale bo sengere koyeba te lyoko limpinga ya ba sénateur yekolo France ya ba zamaki na mobembo awa nekolo Congo démocratique pa iwapi bazalaki na masolo longo na mwana mboka Jean-Claude Tshilumbayi wazeri wana mokambi molandi wa yambo tope premier vice-président ya Assemblée nationale kasi nini penza basolo laki tulala na bolai wansango. Uta ngumba mokonzi Kinshasa epe bazwambi na mobembo, limpinga ya babongisi mibeko to ba senateur français, ya lisanga e bengame France Afrique Centrale, ba e bakambi maki na senateur Guillaume Chevrolier, bazraki na masolu longo na mwana mboka Jean-Claude Tshilumbayi, premier vice-président ya Assemblée nationale. Bokutani maye bozraki li bakulu nzenga mpo ya bango, koyebisa na professeur Jean-Claude Tshilumbayi, ntina ya boyibwa bango wekolo Congo démocratique Tarantina balobelaki makambe bele maye matali diplomatie parlementaire pe bakabolaki makanisi na likambe tali décentralisation. Nsima ya masolo mabango rapporteur adjoint ya Assemblée nationale honorable Dominique Munongo Inamizi elongo na président ya réseau des parlementaires d'accompagnement ya décentralisation mpe déconcentration repad na Bokuse honorable Joseph Bangakia bazraki na masolo elongo na limpinga ya ba sénateur ya Colo France elongo ba yekola ki lolenge nini bakoki kotombola to kolendisa coopération diplomatique onte ya bikolo bibale Colo France ya pe Colo Congo démocratique. Tikato ebisana binote décentralisation ezali processus oyo ezali kosenga te baleka kopesa na collectivité territoriale yo kompifo mpe makoki pe misolo misengeli mpo ya kopesa bango nzela ya kosala malamu misrami ya leta mpe na ntembete kobongisa lolenge ya libiki ya bato banso.
Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Toti krasi kuna nangambo ya palais du peuple pona koyebi sanabinote mosera monene mosera maki ya capture mpo ya kope sanaba député nationaux passeport diplomatique et le kaki boni boni tolanda. Mokambi molandi wa yambo abilu ya Assemblée nationale atalisaki polele lolenge kani bakirimi beko bazali simu ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo ya kozongisa kimya omonyere mwa ekolo epai wapi bana mboka bazali komono mpasi likolo ya badongolo mission M23 baye bazali kozola sungi ekolo Rwanda mpe Uganda mpo ya kobundisa ekolo Congo démocratique. Jean-Claude Tshilumba ya lobaki yango utalobilo leki eleko babandaki mosala ya capture ya ba député nationaux mpo ya kozwa makoki ya kopesa bango passeport diplomatique. Mololo yango eseremaki liboso ya secrétaire général aux affaires étrangères mpe questeur ya Assemblée nationale. Mosala moye mosalami kolandisama na diplomatie parlementaire oyo ebongisama na bureau ya Assemblée nationale mpo ya koyokisa mongongo yekolo Congo démocratique. Mongongo yekolo Congo démocratique molongo mobimba si olubakumei mwana mboka Jean-Claude Tshilumbai atalisaki telekanisi ya kopesa passeport diplomatique na ba député nationaux ezali na ntina ya kozalisa bango banso nsimu ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpo ya kotombola mosala monene azali kosala ya diplomatie na lolenge makambo mazali kobeba omonyere mwa ekolo wapi bato ebele babungisi bomoi bwa bango mposa ya bakambi ya bureau ya Assemblée nationale ezali te ezala bana mboka to mpe libanda ya ekolo Congo démocratique banso elongo tozala nsima ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tozala nsima ya ekolo Congo démocratique oyo ezali komona mpasi likolo ya etumba ya M23 mpe ekolo Rwanda. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Na lesoli ya zraki na yango ilongo na bakambi ya sesa kia langa nzembo Koffi Olomide alekaki na kotali sate masolo yango ilekaki malamu pe atondo kibotondi bandeko ya sesa kipuna mosra kitoko basra kimokuromwa lelo tolanda. Mobeko ezali lokola ebende soki telemi bagumbaka yango te. Alanga nzembo Koffi Olomide azraki mokoromwa lelo na ngambo ya Conseil supérieur de l'audiovisuel et de la communication CESAC epai wapi ya kendaki koyanula na mbela eyeba pesaki ye na yango na ntina ya maloba mayi alobaki na lisoroli azraki na yango elongo na moko mopanzi sango ya Radio Télévision Nationale Congolaise RTNC mpo ya makambo matali bitumba biye bizari koleka omonyele tope parti est ya République Démocratique du Congo. Kulandisa manambela yango esengila kina ye kokende mokolo mwa lobi mozali koya nzokande alanga nzembo Koffi Olomide asenga kite bokutani bwango bokoka kosalema mokolo mwa lelo. Liboso ya bapandi sango Koffi Olomide ya beta kilokole mpona kolobate bokutani bwaye elongo na basali ya Conseil supérieur ya audiovisuel mpe ya communication CESAC elekaki malamu mpenza apesi longonya na bango banso zambi amonoki te bayambaki ye malamu botosi mpe makoki ya moto etosamaki na bolamu mpenza. Koffi Olomide ayebisi ete bokutani to mpe reunion yango ezalaki mpenza pédagogique basololaki na bolamu bonso balekaki kotalisa na ye lokola ambassadeur to mpe ntoma ya musique yekolo Congo démocratique esengelaki na ye kozala na diplomatie na ntango azali koloba liboso ya bato bayeki baye bazali kolanda ye. Alanga nzembo Koffi Olomide ayebisaki te maloba manso balobaki ye na yango asimbi yango na bokebi bonso. Liboso ya bapanzi sango Koffi Olomide akobaki mpona koloba te azali kobanza na mampinga ya FRDC baye bazwa misasa epi omonyere mwa ekolo pe azali kolikia te makambo ya malamu mpenza makokoma na ngambo na bango. Azangaki te kopesa melesi na bato banso baye basungaki ye melesi na bato atambolaki na bango melesi na basali ya CESAC mpamba te bayambaki ye malamu mpe masolo elekaki malamu melesi mpe na bapanzi sango mpe na koleka na elenge mwasi mwana na ye
oyo azalaki na ye longo liboso ya bakambi ya sesa kimpona kopesa biyano na mituna miyeba tunaki ye na yango. Na yango tozali kolikate eyezali bongo ndakisa mpo ya bato banso koyeba nini bakoki koloba mpona eleko ye Congo Démocratique ezali koleka na yango ya bitumba na badongolo mission M23 bayeba zali kozali sungi ye kolo Rwanda mpe Uganda. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toko bana sangue biso bande ko balandi sese pepona ko yebisa na binote mona mboka Maurice Liku obolangala azraki na masole longona biso mokolo malelo wa pepa ya lobela ki makambo mabale likambe tali trève omonyelo mekolo Congo Démocratique pe maloba ya mona mboka Koffi Olomide libosi ya mopandi sango moko ya Congo Démocratique toyo kandengele kaki. Secrétaire général ya mouvement de démocrates congolais mona mboka Maurice Liku obolangala Asrola kilongo na biso pe likambetali trève o ekolo Amerika sengi pone ekolo Congo Démocratique pe ekolo Rwanda pe akozongi sakimia kati na mboka koyoka ekolo ba Maurice Luku wa Tarisite yango ezali mayele ya mabe pone ekolo Congo mpe ezali nzela ya kopesa banguna makoki ya komilengele pona koya kubundisa ekolo yoka lokole. Tout d'abord trève oyo wana musala na yango nini? Avant que boya kolobaka makambo ya trêve, il faut connaître l'origine ya guerre. Biso to kobunda na banani. Ce sont les Américains et plus particulièrement ba démocrates américains depuis Bill Clinton ne batu bati biso na kati ya pokoso ya situation oyo. Comment celui qui vous agresse, c'est celui qui vient en premier lieu aya kolobana yo alobi to sa la trêve. Bon, pona nini bakende kosenga na Poutine, trêve te pona bitumba ya Ukraine. Trêve zalaka stratégie moko ya mabe. Ça c'est la manière ya kopesa banguna ba s'organiser d'une manière beaucoup plus forte pona ba ya koachever bino mbala moko. Trêve zalini. Oyo tanto boko kiboko sa o trêve o repli stratégique o boye na boye. Yango wana na kati ya babiloko ya ndenge oyo. Mais pona nini penza Félix Tshisekedi batonyo sotu bako pesa ye conseil balobi zwaka quand même pe bato oyo ya kala même pas officiellement ne fût-ce qu'à ta o consulta kabango ba pesa ka yo pe certaines mayele. Bande bato yo ya yaki na bango ba s'enrichir pe moi mingi e koki. Nzoka ndempo ya maloba ya langa nzembo Koffi Olomide mayaloba kina etando ya RTNC poseleki Maurice Luku ayanula kiboye. Il est connu de tout le monde. Il est connu de tout le monde que ezali ba américain na ba groupe na bango yo wana nyoso tout na ba union européenne c'est-à-dire ba France ba Angleterre ba Allemagne bango nyoso tout bazali na kati ya complot contre notre pays. Parce que c'est dans leur programme, ba balkaniser mbo kanabiso loko la basala na Yougoslavie, denge basala kri na nanani na Soudan, denge basali na babikolo mosusu pour ne pas citer ba Corée du Nord na ba Vietnam. Alors nous, nous ne pouvons pas accepter ça. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Toyamba kibango mokolo ya lelo vasel ya DGRK ba bazari ko lela pisori na miso likambetale lifuta lya bango koyoka bango kolo ba bazari ko funda mokambi misrami ya bango te azari ko pesa bango makoki mabango te mpo ya kubika malamu elongo na mabota mabango 30 na basengri sungi ya moyangi lwengumba mokonzi Kinshasa mona mboka Daniel Bumba te ale ka kotala nano likambi ya DG ya DGRK George Libenge Babuli. Biso tozali baja DGRK to représenter baja et cadre ya DGRK parce que baza ba opprimé na nini baza ba opprimé na mégestion o ezo le kana ya monsieur DG Mosaka Miché. DG Miché Mosaka ma depuis azui bokondi ya DGRK azali ko diriger ango ndenge esengelite azali ko futa baja malamu te azali pe ko futa bango na ngonga oyo esengelite
tango azo futa biso malamu te moyen to futa ba charge oyo ezali primaire à savoir loyer ba classe ya bana na kolia na ba soins de santé moyen to ko ka ko subvenir na ba besoin primaire ezalite. Au-delà de ça salaire yango eza ko yaka na ngonga o ya lingi soki bovandi bovandi bo déclarer bo sali sitine lobi nango deux jours après abandi moi paye. So bovandi ka boye pa vandi wana to sepelite ya mwana to zali ko lekana to zo sala sitine to tindi memo na gouverneur po na gouverneur atala yende mo tazali mokonzi ya o etambol o Kishasa. Monsieur Daniel Bumba, tale la biso likambo oyo. La gestion de Monsieur Michel Moussaka ezali opaque. Ezali azo naviguer à vue. Ye moto asali ba comptabilité ebele. Tomona ki na assemblée provinciale abandi ko pesa cours de comptabilité. Mais le cours de comptabilité c'est bien beau, mais la pratique c'est la gestion. Le management, au-delà, il y a Rosala, comptable. Il faut osa naba acquis moussous, osa naba capacité moussous, osa na esprit managérial. Esprit managérial, ezo senga, makele les alate. Azali pasteur. Pasteur na église, makele les alakate. Makele les alakatan, oyoki kara na église, balobi. To benga la ba démon, makele le yokani babani ko benga la ba démon. Biso makele le mikolonyo son a déjà ka, c'est-à-dire démon ya biso ezanani. Biso na déjà ka to komi, obe makele le, obe sitin, obe memo, po ba futa biso. Makele le avin komini. To komo benga la ba démon, po to zwa mbongo, oyo ya biso, ba to bazako kufa. Papa azako bima yebite mbongo ya kolia ndenge nini akomi na nzela akwei ba memie na hôpital akufi banda janvier ti lelo 12 agents to perdre ba kufi eza passe eza pe mawa bazala na bomoto bazala na mawa na biso chef de l'état na avant dernière session de conseil des ministres alobi likambo ke eza normalité muto asali bako kala kufuta et puis ba salaire même na niveau provincial même na niveau national eza be obendenge moko na kanisi tembela ya ba mama ya Deger Ka elongo na basali banso ya koleka lokola mai na mokongo ya libatate na sango sous bande ko balandi bo sengiri ko yebate parlement ya jeunesse ya mouvement de libération du Congo MLC bazreke na masolo elongo na mwana mboka Valentin Guerin Govin ne mokambi ya lengoma ya MLC ne ngumba mokondi Kinshasa kasi pona ko yeba makambo kani basolola ki Pauline Mboyo Bwanga zraki kuna apesi biso bolebo ansango Mokambi ya Lingumba Mouvement de Libération du Congo ya Ngumba Mokondi Kinshasa mwana mboka Valentin Guerin Govin ayeba kibongo na kokamba likita lyoko mokolo ya mardi 9 juillet 2024 nesika bango ya makita uta commune ya Kasavubu wapie pai Mokambi ya MLC Kinshasa ayeba kibongo na kosola na bilenge ya lisenga bengani parlement de la jeunesse MLC PJU MLC na bokuse likambo ya motuya eyelo bamaki bokutani bwango ezalaki nde koyekola lolenge nini ya kozongela milulu na kati ya lisangali ya parlement de la jeunesse MLC kolantama na maloba ya mwana mboka Valentin Guerin Govin Mokambi ya MLC Kinshasa yoka lokole lelo to bengisi ba membre ya parlement de la jeunesse bazalaka depuis kala pona koyebisa bango bazonga ndenge bazalaka parce que Natali Mikoleleki ebele baza kosangana lisusu te eloko la parlement jeunesse zo dépend d'interfédération yango na bengi bango na pesi bango mayele ba lancer yango basalaka ba réunion na bango parce que à l'époque ezalaki structure moko ya makasi loko na otolo ba wana lopoto bango bazali ko convoquer ba konzi ya parti secrétaire général ayé ba gouverneur bayé ba député bayé ba sénateur bayé ba député provincial bazo ko tout la question ya monene ya politique bango bayoka bango bayé bango siko na canal na bango nde ko tambola siko yo na ba surtout sur na ce point makamazali donc tukute na bango ensemble tous ces pendenge ba tololi na zongseli bango bato na bango ba lancer yango bango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Toko tike ngumba mokonzi Kinshasa bandeko balandi pe toko kende na lumbangu penzene toko ya Congo Central mingi penzene ngumba Goboma kuna bosengiri ko yebate baleka kibongo na kotalisa bakulu na baye bazere ko zangisa bana mboka kimya na ngumba Goma molulu mokambe makibongo na bapolisi eten ena yekolo Congo Democratique lulaka
ya Pauline Mboyo Bwanga. Mokolo moye ya mardi 9 juillet 2024 na ngambo ya Ngumba Boma netuka ya Congo Central boye bate bapulusu beba kibongo na kotia maboko pe kotali sa omiso ya bato banso bato mabeto pe bakuluna ba bazali kozangisa kimia na bana mboka yeteni ena ekolo Congo Démocratique bosengel koye bate bandeko ba bafundami pona makambo ndenge na ndenge ya mabelo kola moyibi komela makaya ya makasi pe bongo na bongo nzoka ndekati na bakulu na bayi bakange maki epa ya bapulusu bwe bate ezalaki bongo na mwasi moko pe bana bake bana itope 4 mineurs bosengeli koyeba lisusu te mosala moye bapulusu bazali kosala ya kokanga bato mabe ezali bongo koluka lolenge nini ya kobatela bana mboka pe kokebisa bango na makambo ya mabe pe lisusu kozongisa to pe kokreye climat ya confiance kati na bayi mboka epa lisusu bosimba te. Commissaire ya district ya PNC Boma Paul Milambwe akobaki bongo na kobeta sete na kosenga na bayimboka te balemba te kolakisa to pe ko denoncer bato banso bazali kozangisa kimia na bana mboka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana ya solo penza tokosukisa nsango ya biso ya mokolo mwalelo na lokasa ya...